na lingi lisusu te Julien na boyi omoka nde na yoka kiwana nga naza na nzambe na bomo na sela na insana nzambe oto atika kaba oya yete bo batela nzambe ba yoka sonete Julien na obokolo bino na passe moi loko yo sala kana musalo badendo na kwanga c'est confié na oyo sana otika mwana mwasi abana Ningami Julien nalinga Julien makasi quelque chose kozanga Julien passe à Julien na famille Julien nalinga Julien bo na famille na kana na difficulté ba vivre wana ndingo zala na otikala na meko kopesa ye mo conseil Mama Julien pourquoi Mama na bana we bana kuza juste nyumba film sisi we yana nani kuluka yana yule koti azali mtu kana ngo aza atakena yomo bomba no bana ngaka iso likambulo bate uzo mombali mombala za bozu likambuzo sa so bandeni lo banga na posa yeba nini etungiso nini hein abali Mteseli kama loba tanti na Charlene. Sapota mapuna bata passe le kwa binote. Na yako ebisa yo, kebisa mwana yo. Mwana ana bobu ya na ngatikela ngai na bokolie akoli fona lié la rite. Azomo na esprit de moi liboso na yo Julien. Alors faut que mama makasi pona. Julien na sibio na bonima nzambe na kisa. Mama, même ata pona mwana biso mwasi ko sambela pona ba mabea. Je suis Christ. Saisis ta grande puissance et prends possession de ton règne aujourd'hui. Mama na yebe yebisa no lelo yebisa biso ni tofana na yaya suboza likambo esala mabiso to yebite po na yebite pasi obiso to mona na ba pasi ya biso eleki ser na Julien ki na vuida la ka kinga na kende boye a changer na ye Brigitte azuka pe kuna alaka kingana ke ezo na batu ba olaka nga bazo kokisa te na luka ndenge na sa ndenge nini mama to no ba il faut yebisa biso elo ni ne salama pour biso to mona pasi peut être muso sala likam na papa ya biso to yebaki te yebisa biso pasi eleki nyos ezo simba te mutala ko boye a changer na ye mutala ko boye mama tika no mamba ko lela loba na vi oyo biso to baye na biso mala baye vi oyo Maman, c'est quand nous m'avons la maman. Maman, na uto kende dernièrement awa. Na maison Nesba Moula et pas maman Nadine Wabelo. Na lukandu wana na ngiringiri maman. Na kindata na sali la kata msala ton biloko sezo uta potezo ya na memaka maman dans les vides kaka boy maman na benga na ngai. Na bandi na dendo a mama mbonga malunga ezate na kina ndo sokola ba voiture kuna onga na moibi na ibi appareil batu mama ne loko nga na ibi mama muta trouver là-bas une solution papa kufa atika biso kana vieux mama balinga musuba ve changer ratati tozo kende kaka siko kende na kati ya via passion mama Julien Charlene no lela te pona makambo boyo no lela po nzambo nga na luka na yebi aza na bomo
bafamille touti ya banda tobanda nzambe famille oyo nanu nga nakenda kobalela mpona bota bino bitumba kombe na bunda soki ezalaki mpo na nzambe te meta mosu na nga na papa na bino nde tokufa me botikala bino moko soki lelo naza na bomoi mpo na nzambe moto otela makasi na se na moi eyaka nzambe na olakisa bino motu mosu te poso nalakisi yo noko nalakisi yo kende mpa kingani ana aza motu yaya toza na nzambe ya bomoi bino bana nga bokomona mala mpo nga nazogene nazoboya kolia mpo na bino mama kogene oyo eza ndenge tolambaka te kogene vraiment ya bapriere mama mpo biso togenaka na biso chaque jour tomesana na biso mama kogene yo lingo oyebisa biso lisusu ata mosu gene oyo obeta lisolo awa nga mama na bino naboyaka ata mai elobe wana komela nzambe ayebike nazwi mai elobe me na prive yango mpo bino bomona bolamu bolalaka wana ata mosu nazotoka na molungi atole na moyo na molungi atole nazotoka me na fandi nazoyebisa nzambe mpo nalobi na bino mama yo osambelaka me Brigitte asuka asambelaka me tande nzambe asalelaki komata avion akelendi samedi azongi akelendi yo bando banda kaka boye soki Guylaine Kizamvuita amataka vol soki Miriam Mbola amataka avion nga eza na ntango na ngai nga ata na nzela na bino bana na nga nakolata bien nakotambola lokola bato nyonso baotambola azwi moto atie likolo nzamba pambola bino na komona Yesu Masia. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi, ABC. Bien aimé dans le Sénat, vous avez bien abandonné c'est la fille Menabino. Donc tu es Sabino, programme Mounene, un mois, il y a prié. Un mois à l'Osambo, Oyo, Tobongi Siango, Pona Likambonayo. Thème Tozolo Bela, Ezali, Molili et Koumela Mingi Tena Vinayo. Oyaya, Obeli Mingi. Maladie si et les missions au melibaki saison simbate tala un mois à prier et pour la maladie na yo ozana problème ozana posa yo kanzambe tozana ba sakoli na ba prophète oyo baza uniquement pour na yo ya commencer à prier ensemble na un mois à prier toza si avenue Djolou numéro 17 entre Prince Kasavubu et Éthiopie et si quand tu ozali comment na victoire so comme na victoire otunika avenue Djolou toza juste en Prince Kasavubu 6e avenue so ko na victoire ozoya bongolo ou bien ozoya sport na 6e avenue Djolou numéro 17 et sika oyo yesu azokita et sika oyo bazo ba délivrance avenue Djolou numéro 17 yakamba ko masel na yebi que so kutana bato belé et si ba prier pour na yo rien ne marche rendez-vous munene il y a un mois molili ko umela mingi tena vina yo bible lobi nzamba zolobake pendant que moi je suis dans le monde je suis la lumière du monde yaya et comme temps molili tika vina yo oleli pe mingi tika nzamba lola apambola yo toza musika te yakambangu avenue Djolou numéro 17 entre Prince Kasavubu et Éthiopie église nabiso la clé du ciel olingo zo biso na singa soko bungi benga biso toza sur WhatsApp plus 243 89 95 26 507 benga biso pa likamuna yo partout dans le monde plus 243 89 95 26 507 sur WhatsApp tozali olingi peut to prier na yo na kati ya groupe na biso ya WhatsApp parce que ba prière tout ezo le cas un mois yo toza na kati ya groupe ya WhatsApp ba prière olingi to kotisa yo olanda ka ba prière na biso na téléphone na yo benga biso toujours na plus 243 89 95 26 507 to kocha numéro na yo na groupe na biso ba WhatsApp olanda prière ata na kati ya ndako na téléphone na yo tika nzambe apambola bino na komona Yesu Masia. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi ABC. Nous sommes pas la bino, landa film la commune excuse. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Non, personne moi mbala no yo kate poani. Rite, yo mona comprendre au mono to ça li boma mtu na obyo sandeni. Nazo personne moi mbala no so kate. Il soni nini? Tante. Julien sali yo côté. Problème na ngeza, Julien za mobali akokai na yo te. Ngala ko linga te mwana ngana moneli pass na boko la koli alingela mobala mobola. Na lingi mobala malonga wa ko sali. Na lingi Julien te. Hein?
oyoka ndeni yo mwana na comprendre tozanga kindoki nalingi gilet wana te gilet aza mobala niveau na yo te nalingi nde mobala mobola te mpo nazala bref nalobi nde nalobi makambo ya gilet ezala jour asuka mpe yango wana Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Nicolopé c'est Simba. Ya Julien. Ya Julien mo wende obanda kala wana. Charlène. Charlène. Konyo sala ngabo ko Charlène. Sali nini? Mbongo banda kala na pena to fandika tutozela. Charlène. Webi bien ngaso na za mbongo na kokokangelo motema te Charlène. Biloko kutunde eza boye depuis na kitongo ata ni mutu ata kotuna ata nde batuna ata dendo no basombi te Bosko tosande mama pe kuna moye te nzala wenza ngo ta erango ba wenza ngekanga mabiso nanu te tosande ni nango Sko mama pe kuna no aliete na aliete yango moni ke to fine to fane te yango moni na yamba ngwawa ko azulenga kutuna nzala. Bon, Charlène, c'est pas grave. Comme ça, na ta maman kwanga 200, atana kwanga te, chaque jour ka dendo te kutubiso famille ba dendo ango. Chaque jour kaka to lembi ngana mfana kana zela so mutaye ka teki opesi ngamba maman ko kana lingi su kwanga ta lingi pe ba dendo te abaye libumu ko mosweli kwa dendo. Siko oyebisanga na sala nini? Ngana fanda kana zela so mutaye so atayo mo ko libumu dendo chaque jour. Charlène, Zamba lobi to pesa auto zana ngo. Mangana maboko na dendo na kwanga so Charlène o pesa nini? Na fanda ka so mutaye o somba tebo dendo lelo ta to lia so dendo si. Ngana ozela kaka so muta sombi na zimbongo to lia dendo te lelo to lembi penza to lembi dendo. Tala leki na ma. Omoni passion ngana omono. Amo amwasi. Na la mukana ke dendo kuna. Nzambe ya combien papa? Dendo ya 2000. Ya 2000. Nzambe merci. Charlène, comme ça yo zo mi 500 euro. Ngatika na 500 euro ba mais aussi ça kaka wenda 1500 penda. Charlène lelo eza samedi to pesa mbongo salongo Charlène. Koko balango te yo sisi ka nzambo moka nde nzamba tili muto tinda mutu so ya osomba na ye. Yo wela ko nyela biso te ka ba policier ba. Azale kilanga. Donc il fait na pesa mbongo wana. Yango mbongo na wale liseni bisa. Te rekamute papa yo telanga ka. Ça va nga bongo na nga Julien. Bonjour nyonso ya boso. Je suis Christ. Saisis ta grande puissance et prends possession de ton règne aujourd'hui. Moi non makambo tosoba ngande naza bo naza suma mtoto quand il faut benda opesa tata mwasi pe comme conseil pour la vie nana tati na robe no sela nga choix te après tout je suis déjà adulte hein donc tout ça dans ça m'étonne ça nga pasi tu ko sela nga choix na linga mingi Julien na linga Julien makasi quelque chose ko zanga Julien passe à Julien na famille Julien na linga Julien bo na famille na ka na difficulté ba vivre wana ningo zala na utikala na imeka ko pesa ye mo conseil ngana mwa mkete na deja si yaya ato kwensenga makasi pourquoi to kwensenga na sali ni je mima na sali pas tanti nini est-ce que ce qui est beaucoup langa il faut nous manipuler vraiment na mteli boso beaucoup langa c'est moi on attend nga vraiment est-ce que ça peut être normal aba nous manipuler nga c'est langa ba choix na tabuki na ko kangoti je suis déjà grande fille quand même penda après ça pas même valeur na âge nga na zanango ate yo moko yo Caris omoni mama nda azana azada mukolo ayebi ninyo amona liboso avant biso to koma place na yesa komi po azamu colorite soit pekisi olikambu yoka boka na Julien est-ce que faut bizala ka na za das no yaya luka osala nganga okosala même pe yo na damu kolo so manipule ngaba kwa nini est-ce que ozangisa nga kimia na za kimia te na olala tendo ngoni ngabwe so la tati s'il te plaît de so zula ngai po na ngai route na za sumwa mkete na za mukolo ozo sala se ko sala même pe yo tant que ko yoka ko sa moni aboti na buna e poka na mwana ndeko yango nyokola ngabwe so la na ye ok Rit na yoki Je suis Christ. Saisis ta grande puissance et prends possession de ton règne. Coco, aïe papa Julien.
bengela mama abino bengela mama abino so moi mtayo luka mtu seke problème mama imana lo mama ya imana nwa wae mama mo azungu kwa mbote nini opesa nga na yende kokiebisa yo na ye koyebisa yo pekisa mwana na yo pekisa Julien ayo atika mwana ngai omwe mwana ngai abotama mpona bato pasi lokwa abino te na ye koyebisa yo kebisa mwana yo mwana ana bomiya na nga tikele ngai na bokolie akoli fona lie la rite Richa komando yo lekisa tempa mwana ote pekisa mwana yo muto apasi fo bakutana na baninga ne bato apasi babana mwana nga fazo mobali ya mbongo kwa salisa mama malembe te loba musika te malembe loba na nzambe na ngai mama yo yeba bato ba finga ba mama soki mwana mbongo ya bino mbongo ne ya yo mbala liboso pe mbasuka mama ngata mwana richo nda yo fingisa ngai omoni ngai lele na ndako eza mbala liboso pe mbasuka tu oso na kofuka bikoko ondako ba kocho benda ko batbala elaka mama tika yo ofede yo ofede ngai na ya kofuka ndako yo osakana ngai te ile ka sato mosimba ngai utapasi efo tabino te fote kizenga mwana ngata mama biso te mtabenga mwana mwana yo mama no so mwana ye fa benga na mwana ngai mwana ngo ki chota la place ko ya te ki chota la place ko ya te oni chita jeune femme ko na comprendre bango te ozali ngambalo zo tala te famille oyo so sakana nga na ko mema bino finir na famille te mama ta iloko wani ngo sakana ngai so bien police sale pas parent na bokola bien te nyama mokola mama na ngai toza biso nyonso baparent soki mwana asali mabe oluki nga mama mono oyebisi ngati siko ata ndako na nga nalalaki eza ndako ya babola oyo otelema to bando ofinga ngai ozofinga nga nasali yo nini soki likambo ezali oyenda ndenge ya kimia tovandi tosololi mama na ngai siko a ofingi nga boye ofingi ndako nango ofingi ngai nga moto apasi likambo te ata mokolo mo bato apasi bazalaki elamba ntina balati na nzoto osilisi nayaki akosala no badeba te nayaki kana so yebisa mwana yo wa mobali soki amoni mwana nga na nzela abosa na ye asala lokwa ayebaka rite te na vi na ye mama yopesa mwana wa mwasi kangai basinga suka kuna komaka te biso te moto olukaka ye yo ozokaka te yo so ozokontinue nga na omene ovidi yo mpe na ye koyebisa yo na lobi deja oyo okipekisa mwana yo ayoka soki na ye ateke na pekisi ya yanga yo mpe pekisa ya merci mama bino bokobomisa nga bokobomisa ngai bokobomisa nga botika nga nalala na ndako na kimia botika nga nalalaka na kimia Julien naloba na monoko nini mpo na Julien finga bato alokwa seloni Mama. Mami. Oso kenga mbangu eleni. Ya na zo to sisa na bino. Makante komi dabo etokoto kenda. Mama mimi na nazo ki message na bosa na ndeko. Mama, na kota nga Non non non. Na yebisa ko place na yambi na ba chaîne ko la te continue te parce que aize pose. Ya. Nazo ki message mona butu esaninga pe na pasi makazi. Message na jonge za par rapport à mon fils Julien. Et ça message moko ya mabe ya pasi nazomona esprit de mort liboso na yo Julien alors faut que tu mama kasi pona Julien na sipio na bonima nzambe na distraction mama même ata pona mwana biso mwasi to sambela pona bango mabe ya Julien na sipio yo oyebi nzela nzambe mama azala jour retard yo précipité sani oya to kuta to sambela nzambe longo palongola kufa wana en tout cas lobi yaka vraiment na tongo na sambela pona yo ebona bongisa ba jour ba prière to ko sala na kata jeune te bandeni to ko longa likambo wana na supplier ya distraction te jeune ama to rebondela to geneka to rebondela OK malam comme ça na si ça na ba jeune na poka na ozana. Merci maman na ya Julien OK bien Julien tika na yo tika ye maman tika ye c'est mon fils merci mais t'en fais pas. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Nicolo
Maman nafandisi yo mpona koloba mpona makambo ya Rit. Maman oloba na mpona Rit nga na osepela nango te na olinga ngo te okosela Rit chouette mama omoti ke esa mabe oliba sana mwana ote kosa pe na mwana muninga te siko Rit wana obengo tantine yo osala ke ba mabe na nga na omona mama esa nga pasi esa nga bien te Rit a mwana ote zwa ikande ozwa ngai mwana moko ya mwasi oyo bota maman esa nga pasi esa nga bien te mais que peut ko changer liboso a Rit maman oponele mibali ti wapi mama vraiment ta yo moko yo kanga ta mama na yebi ko linga nga mingi mama pardon tika esala ta choix na yo ezake mutema ne elinga mama pardon mama yo jemima mbasuka ngana camarade na yo fandisa nga polo banga makambo nga na osale Paris muninga kuto kamsanga ndo osolo boza courageuse muninga kuna mona ta mobala ya yo sina mona mobala moi sali babe ozo funga pe mnono lo bangai ko meka sute on irita za ndeti yo moi sali babe na nzela batala kote sikanga so na zo ba makama mwana nga chance nga mona e bande na gérer mwana ngai oyoki eza mbali poto pe mbaso ofanta pona lo banga makambo tanga nga kuna kanzo ofanta nga mama na tambo ya nzela ba benginga mobile mo alinginga abala nga ya mbongo nzo ndo zo ngo corriger likambo ozo lobezanga ta sens mbala suka oyoki ko sakana ngate omoni nga na zaba jaka mama o mona ko fante na kitite ayoka busoba wezanga tina kande na gangeli ona ko meka sute bimana makambo ngala mwana ngarit mirita za mwana ndeko na ngaza mwana ndeko na ote oyoki lukan ndeko no na mwana bando gérer mais arit ngala ko gérer pongam na bokola ngam na ebi passe arit e bo rita mwa mke yo ko motangela ngaba mbula rit soki rita mwa mke be mkolo ezala mbala liboso pe mbasuka na ebi so mwana basimba moto te nga za ba mama yo ko faire face na ngai te nga so ko luko meka mwana ko kutana ale kama makende no ni so ngai kama mo sali babe oyo nsambe mwana ala njata chance mama na ete na mama na yo na age na makam na salaka yo sali yango te tika mwana ndeko nga zo ke wawa oyo cha maloba liko maloba liko la mwana ngamba suka. Je suis Christ. Saisis ta grande puissance. Mon frère Julien, la bande a yo na ya Charlène, na yo ki mama kam nyoso bande ko me proposer na ba question. Boza bana nzambe. Papa na mama basumuka te. Eza lokwa makomi na nzambe to tangi na Jean 9 premier. Ba bezala kana mutu moko abota maka aveugle. Ba disciple bato na Jésus. Balobi est-ce que papa mutu asala ki lisumu? To mama mutu asala ki lisumu? To yeko ko mutu asala ki lisumu pa bota ma aveugle. Est-ce que bisa bango? Abi basumuka kite mais ali po gloire nanga esani emi moni samba paso bomo le na kati ya bote eleka ezaka pona gloire ensemble e gangale ma pasteur moi que nous avons besoin de liba nana bota maki avec na famille na biso eza papa eza mama pourquoi so tout le monde na maman yo kende na biso jeune na jeune maman toujours gêné écoute banda ko gêné ya gêné moi nanga avec le ngana opesa lisese oyo eza oma komina nzambe lobi tozaka ngo exemple na bavi na biso papa na mama bayebi eloko ekomi te mais nzambe nasali citation ezala mpona gloire na ye éclater lobi un vrai joueur faut leka na entraînement eza bapreuve fo bolekisa lelo lobi mpo ebima molongi Julien po batanga na monde koza baron batanga na monde koza pasteur faut leka na bapreuve yango eza la force na ya lobi bopesa mama kimia ya Julien bopesa mama kimia na yoka liso rapport au pepa ya mokene memela biso ya mama ope ya yo na bana mama mama nanga bondeli le Dieu de la Bible mo santo na lola na yebi na kotika famille nanga na salobo ka bonjambe ozo contrôle babenga Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Nikolo pese simba minayo. Il a fait la sienne. Chérie. Odi. Non, comprendre de l'Oumanga, non, que franchement. Non, monsieur, c'est quoi? Quand est-ce qu'on comprend vraiment que Julien t'aime? Ozo kanisa kutu yango te bébé d'amour iza bongo te Julien na ngai esenga pa ko obi nzembo bayemba posa motema nanga eza na mona yorite
Gauthier. Tala. obomanga na elenge yango yango nze motembo raisonne no nini mwana te mutu alakisa ngango ritu ebi nini ebi sikoyo soka ngo ntango sikoyo toza sikoyo na église wana sikoyo baobi Julien latisa mwasi nobago ebi na osande nini ibabobo bobobo yo sikoyo ifo olakisa mosapi ibabobobo bobobo bobobo ibabobo bobobo benvite tuna baoza benvite ni Gauthier Modiata lobi nanga yo ozoyoka te yo ozoyoka te olukelanga ni mwa mbalo makambo na opesi ozoyoka te okoyoka te na mwana ngai oyoka te osombala combien azali na mbano oyoka te ezokoloka te na mwa mbalo soko olingi mwasi luka mbongo ozala mbongo teka mwana ngai oni yo so ozoyoka te na mwana ngai nakobomwa mwa mbalo mama abe yanga mama yo ba mama wana mama na olingo bateka te mama olingo na nona kopoma yo na mwana ngate oki na mwana ngate. Voulez-vous réaliser de films, séries, théâtre, clips vidéo et autres? Voici pour vous ABC Communication. ABC est une agence de communication qui vous permet de réaliser tous vos travaux de communication visuelle. Immortaliser vos moments, c'est notre affaire. Avec ABC, nous couvrons des événements tels que mariage, anniversaire, collation de grade, deuil, concert et campagne d'évangélisation. ABC, c'est aussi la conception de vos affiches, calendrier, cartes de visite et autres. Tout cela se fait avec professionnalisme et à un prix très raisonnable. ABC Communication, laissez vos empreintes. Julien asa na kati ani na kati ya ndako oyo nabotika kopesa nga mpasi nde nazofandisa motu na nga kimia botika kopesa nga mpasi lokwa tata na bino akenda ngai mpe botika na bino moko to ndenge nini Julien donc obelo nyonso nakobela oyoka we mani mo esalima kwanza bokwani nango kwanza matika naokokate oyebi Julien ozobandela elamba moko 5 jours yebisanga basila nzoto esala te po ani elamba eza te mama na osani Julien fanda mama naokokate biloko ozokoka te fanda nga naloba siko nga naza ya kofanda yo ya otelema mama nanga te Julien, il y a besoin de pousser au bon moment. Il y a besoin de pousser Julien, pour un besoin de manger maman, il y a besoin de pousser ni. Maman, n'est-ce pas trop pourquoi Julien, maman, je vais aller tu place na tête à dendo maman. Pour un il faut y aller ça makambo na zolo ba chalet na kati te. Mais maman lingi otambola mingi maman. Na ngai nini? Makam na yo to mam na ngai. Julien nga na zolo ba na yo. Julien bayeda abaye ko loba na ngai. Yo zonge sumona na mwasi. Koda ba camarade no ba utaki oyawa na poko. Julien tika te nala na ndako na lalaka. Po so ekomi butu na banjo toka ti tongo. Gai Julien. Yo ko bongo wanga. Charlène, na lingi ba problème te Charlène. Ote na makasi yo ba camarade no ba ya loba makambo ya bon yo te to sana bino ko memi bale. Na pekisa ko gangela nga miso Charlène. To monda ko mo makenga resi. Na manke ote ya na loba no pesa mama pas. Julien na boti bino ni te Julien ko sami bale. Yo na ndeko no mwasi. Sko yo okotika nga na fana kimia te. Uza posa baya babando pikola tol moko kolanta mamususu batika biso bongo to ndenge nini na lingi lisusu te Julien na boyi omoka nde na yoka kiwana nga naza na nzambe na bomo na sela na sana nzambe oto atika ba oya yete bo batela nzambe ba yoka somete Julien na obokola bino na pasi
moi eloko yo salaka na musalo badendo na kwanga c'est confié na oyo zana otika mwana mwasi ya bato nga mama no na bote tika ye Julien na boyi Maman ngana yo que mes Charlène à côté. Ngana côté na makamba. Eza bien te maman, eza bien te. Tika ndia ya so mama boyi likamwana fo tika. Ngana zo pekisa bino lokola mama, nazo pesa bino toli. Ndeka ngana lobi e bandela mate Julien. E bandela mate. Je suis Christ. Saisis ta grande puissance. Yo zonge suma quand on va jeune garçon. On le dit? Julien Omoni, c'est dans ma réalité belle. Vous constatez à tout moment comme tu as maman boyé. C'est des trucs quand même. Ni les sous. Patrick Nelson, tant que bango amenaçanga à mort. Zela. Eh tanti, tu yo kangai. Ndia azana mbongo ebe. Balikasa divorcer, azana mbongo ebe tanti. Azana mbongo. Oui, azana mbongo ebe. Ayo soki okombe pa bango. Abetenga to sina ndako na ye, azana ndako na ye, azapena na vie ya malonga. Rit, kolanda mbongo te. Est-ce que yo penzo vérifier bien penza? Que mon ton a un bon pour l'andelier bien bon moi c'est indéni quand non Julien il faut amayer hein Julien aux autres nous vie na yoté koto tata moi c'est yalo koto oh maman boy koto on te menace partout donc Julien oko comme que la maoté obi na komi kutu na passe na motema na mekata c'est na téléphone na bengata Serge Niance Bola ayata peut-être yé muto kosunganga Patrick baté non ça nini Patrick Julien yoka na isayo Rit basala nina or nina diamant Rit si basi sur mon kilioté jamais ko kamata bino o tiango en danger pona moi moi simoko Julien est-ce que o mi mona est-ce que ça mbali mabe Patrick si ko parler ngolo ba Julien bois qui ça bois payer c'est tout ah Patrick wana te obo ko yokelanga Patrick ngaba na Rit lelo te Patrick yo lo bani yo makama mibali avec fait yo bini hein yeko nyinga zo ya ibongo yo sina mona ta dessin ko lukoa Rit sko ya lo bini alobi boisa pour ça na kutisa ye na yo ko bosolo la wa dibala ça va aya to kutane lokwa za mbongo bajara batungani ngapenda bango wana aya to kutane ise tantina bia talelo na pokwa ya obenga tonga bandi na Rit vena nga dadi mudiata ayeba kiango très bien siko lelo yo kake nga na okabwana na Rit alobani omoni yo oza vrai chona zo isa yo ozandoki na zo comprendre yo te jusqu'à ce niveau yo kate Patrick au l'église au juste donc Julien ne a menacé nga yo ko menacer nga yo batina luka ngande yango wana te mama aya bana ozela e moni so ipona na koloba te wana boso na ndo boya mona pona zo tala mobali nini o ko lingari na linga mibali intérêt hein no boso linga mibali boso tala ngata mwa sabino te ngara na zalaka lokola bino mama ngala misalelaka hein kapla na lingara ne mibala mbongo po botanga lobo koma na position no bozali ozanduki ozama ilete donc yo sanga relation na Rit yong nanga to manino depuis achini Patrick toka bwana toka bwana Rit toka bwana na ko beta yo oh Patrick nini yango oh tu m'énerves oh on va kanda Komba papa ya bana namba ba oyo babwakama namba batoyo basundola mabatoyo basanga tina Zambe ya bofela Maman,
Ya Julien. Ya Julien. Oh. Okomi wapi? Oti naenda kwa mkakamana hata nsibwani. Bongo ufandi bwepwani. Mama zate. Mama. Azaleni kaka. Comme tu as l'aise, ni non. Charlie. Oza leki moko nazala ne Charlie. Parce que là quand tu as un Charlie. Tu sais quoi on va comme ça ni. Sasa likambo lobi te ya yekolela bo esko ni sanga matanga. Charlie no ibisanani. Loba nanga kaiso likambo loba te uzo mombali. Mombala za bo uzo likambo uzo sa so bandeni loba nga na posa yeba nini etungiso nini. Charlie. Ebi kerita bali. It's Abali? It's a kama loba tante na Charlene. Zela lo cho yumi boma bwepo kita bali. Oui bi place ninga bandana ri Charlene lo ponya tika ngai vraiment. Ya. Yoka nani yoka. Tika no kosa boyete. Na lumba ka solo. Te. Ko sa boyete. Ya yoka nani tala. Soka bali tika mamseza mama nzambe. Tata mwasina maoninga yo vuzu na biso mwa place oto tela mutu to ko makana balabala. Soka bali tika bali za mama nzambe. Ngana otikelo kote. Siko tika nto sa nini? Yo kufa pona ye mutabali na basi basili. So loko tika tena ofunda pa mama. Kwa yo lingo kufa liko rita bali do mwasi ka o batindela ko na mukilirita. Mama Te loko sa. Ko yo sko sa bwepwani. Ebo siko yebisela mama problem. Te po lingo kufa. Loko moninga mwasi ye wana mwa basi ba yebele te likamni no. Na yebisa o mama. Te fona yebisa mama yeba. Yo do linga. Olinga po eba passion ngana zana ngo. Basi andenge ni. Charlene, journinga pe no mwa yo ko leli pona mobile. Ngana olela na ngai te yo mo lela. Na lela pwani. So simbe te. Yo tko ngo kufa pwani. Na yebisa mama. Charlene, yo na mo yebisa mama. Yo na moni ko mo sakana ngai. Oko mo sakana ngai. Ebo so na leli mwa etali yo. Yawe sunga bana groupe évangéliste. Ata pasi pe bisengo. Bakoma esika oyo lingi. Père éternel. Yonzela. Solo bebomo. Yonzela. Solo bebomo. Zakoma papa ya bana Zamba ba oyo babwakama Zamba batoyo basundola mabatoyo basangatina Zambe ya bofela Zambe ya bafevo Nazali kobelela yo lelo Kita yo sale Yonde samba bilokota Lokota Mama! Ya Julien. Uko Mama Nakomi bwendeni. Mama yaka mama. Sunga tsukini bana nzambe na. Yes, nikusingira msei. Yaya. Ni nango yaya yango ni nango Yesu. Ndoko tukule fanda ta fanda ko. Kusani ni yango.
moko basaleli baza bango basali boyeforce kaofanda olala ndenge nini nzambe na ngai ozweli ngai wapi nazwi na sakala mokuna na bakonta bakamani bamiti babotoye babongo Julien mbongo yango ya nini yango nzambe na ngai tombola etofandisa ata force Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Nicolo Pese Simba Minayo. Il a fait le ciel, la terre et les eaux. Et à son image, il a créé les hommes. Nicolo Nassé, et Simba Minayo. Un Dieu en trois personnes. Tous égaux. Tous égaux, il a fait les cieux, la terre, même les anges. Œuvre dans le ciel, des fleurs revendent de la Trinité, un Dieu en trois personnes et tous égaux, participants de la même essence divine et pourtant fondamentalement distincts. Et pourtant fondamentalement distincts. Il a fait les cieux, la terre, même les anges. Yamasamba Linda, Tatina Bana. Tatina Bana. Ouais, Bana. Vous avez juste vu ma fille, mon fils, ouais. Ouais, yana, nani kuluka yana yo lukoti. Azali, mutuka nango. Azata keno. Yo mo bomba e. E wa yana ngai. Te ke musato ko trasa nanda. Nanda ko kesani. Bana ba sakno ngona ko tena ndako. Toko zibo mengo batongeli yo immeuble okati ya yo. Bana bazate moi sio. Yo tika yo lo banga lina funza ke. Nini lo ko sala ndako te. S'il te plaît. Bako batongeli immeuble zibo mengo. Nanda ko kesani. Bon ndi banda. Webi bana ngala ko tena ndako. Ezake sengo na ipandi kuna mo bana moni bana ba oyambanga. Uzo ka terre ko taba crayon. Uzo ta biba chenette minene bana pe bazati. O bima ndako na edisio. To banga lina funza ke. O bima. O c'est l'autre. Dans la temps où on côté dans ndako te. OK. Wapi bana. Ai ça rappelle to kota na ndako, to kota na ndako. We bana nga ko côté na ndako kuna. Waouh. Waouh. Soyez bénis. Et puis que vous avez belé bo c'est pas un film. Film oyo que pombe la bino makasi na comme excuse. C'est toujours humble serviteur. Le pasteur Kobla Amegashi. Donc tu rappelles biso tu dis que bozo benga biso mingi pona ko fungula ba porte moto kangaki dia porte to lobaki ke esili mais botungisi biso mingi yo bomoni film oyo bomoni ba bilongia sika oyo ba yaki bazu formation tani bazo jouer yo polingi o jouer na biso longo benga biso na plus 243 89 95 507 na groupe évangéliste tozo former ba starter to former ba disciple Yesu Masia. Ce qu'on lingue comme disciple Yesu Masia. Groupe évangéliste, c'est le premier groupe chrétien à Congo Yangoy. Au lingue Kota plus 243 89 95 26 507. Ou bien lingue zo ba film nyo sur un groupe évangéliste. Ko kene musika te kaka na téléphone na yo. Sur YouTube, na internet. Au kotika na Kobla TV. Au betika Kobla TV na YouTube. Au ba film nyonso oyo linga na groupe évangéliste ba film le kola le sang de Jésus akame oya mboka Apocalypse 12:12 ozo douver ses malheurs ozo c'est ça la vie ozo album à pasteur Kiu yango wana olingo zo ba film nyonso si kotaka na Kobla TV okomona film nyonso groupe évangéliste soyez bénis film oyo ko zapete kaka na chaîne oyo ko zapete même air kaka la chaîne oyo landa film na biso film oyo yango ko nango film oyo okoza ben nango kola pambo na comme excuse amen.